question te. Eh, soki président assemblée nationale baloba makambo na wana etali ngai sans téléphone na ngai. Même Francis Kalombo honorable nana posa question te. Sikoyo ekomi nini yango? Même Jekoko Mulumba honorable nana ba Eh. posa question te. Nalingi nayeba parce que oza mwasi nanga femme légitime à la maison téléphone esonne mobali ne mpe légitime à la maison azwi téléphone amoni na message bakomi eza intitulé Tika makelele oyo ba légitime papa mabe azofa lava pesa nga téléphone na ngai. Pesa nga téléphone na ngai lava na te komi. tala ngai nano nasoni te nano nasiliki te yo bandi kosilika Mais pesa kutu sona te papa pesa téléphone na ce ne ngai. sont que des simples questions ezomérite baréponse mpe simplement Mais ozo poser nga ba question nazo répondre ozo tuna soni ba sous question. ça va likambo te tatu namoni bakomi tatu awa bakomi na Juvel je t'aime mon amour tiyu Bon combat tata oyoki yango sika obe je t'aime oyoki yango sika. Obeza mo moko boya oyoki yango kaka lelo. Pesa nga téléphone lava pardon na boyi. nalobi ya Ah, pesa nga téléphone na. Kaba yo Eh, kaba Ngosali. kaba yo kaba Ngosali. kaba Juvel Ngosali. Eh Eh, wa na ndako zuwa. wa Zuwa. na ndako ndako oyo Eh, osalelanga Eh, zuwa. Juvel na ndako Pesa nga téléphone na oseki to pesa nga téléphone. okozwa coup de Ah, wana tête ozo kao wana ozokosa lava pesa nga téléphone. nakobanda kopanza Ah, batala pesa nga téléphone. soko okoni kosimba Lava. na Juvel Lava. soko okoni kosimba nga mabe yali Bon, pesa nga téléphone na tiki. Bon, pusana kuna. Pesa nga téléphone. pusana kuna nalobi Kokota wana lava. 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 Wana posa lopanza biloko ya ndako. Nani? Wana posa lopanza biloko ya ndako. Pesa nga téléphone. nazobanga yo Yo ka place nini yango nga na kobango sika. Eloko yango na kobango Bula, sika. bula yo, bula. Na ndumba. bula Ngai ndumba olanda nakangi yo ngai. bakiti message Eh, Nakangi moyibi, yango bula. eswi yo. Eh, Lelo eswi yo. na ndako na nga te Lelo eswi yo. na ndako na nga te Eh, mofinga nga mwasi ya ndumba. Ah. Obala nga mwasi oyo nakoki na yo te. Lelo osali nga zuwa. Pesa nga te lava wana ozo Ah! Lava, pesa nga téléphone na ngai. Lava, lava, te. Eh, pesa pesa nga téléphone. Ah! Pesa nga téléphone. Lava, lava, lava na ngai. Ah! Lava. Mama, ah! Pesa nga téléphone. Lava. Lava. Mama, pema. Ah! Mama. biso koni na ngai yo omona na osala koboma oyo bima na ndako oyo bima kende mpo ya bino Lava, pema, mama na kokufa. ya yo moko ndumba bula na yo okomona zoba mobali mobali ezanga ntina mama eh. mama pema lava wana oke mofunda bandako na biso obalanga na combien Bob Nazoya. toza na problème ya courant yebisaki oyo ezwi nanga telefone watika yango na cabine wako batiaka ku bachargele nga bando okotaki na ndako sala ndako biso Te papa nazala selo omona wana mais chargeur mpe namona totiaki yango wapi? kei na telefone bakolonga pili ozonga na telefone na pamba Ah mais ah, bato wana nde bakomisa yango te mwa balongolaka mpo balia mbongo te. bon papa yango ozomona yango te Namoni papa yango papa. yo ozala soki otie maboko Nasimbi eloko te papa ntango monoko nanga papa. Yvette, nasengula oyo mama na ngai. Boni. Vanda ko? Zela. Jivel oza na nimero te nobenga ndoko na yo te briske boye. longo na ye bomoni mabe ndongo présence na omoni Ndenge na ndako oza bien. wana soko ya bongo noko eloko nga na ya na yo oyebisa yo liboso nayaka awa nayaka mpona problème ya lava oyebisi nga nazonga yo moko oya kuna sikoyo ya tour oyo susu donc ezocontinue kaka moi koya ndenge na ye alelo naye kaka mpona koyebisa oyo nga na ozonga nalingi nanga so libala kuna pa lava te nalingi nazonga nanga awa donc kozonga naye na kozonga kuna kezwa kaka tini nazwi na bilamba na nga na ye awa Jivel. Boweli nini? buno baproblème na ngai na lava yo oyebi yango Mais tobongisa makambo wana esi esila. Donc lava azokontinue kaka babêtise na ye. azokontinue kaka noko kutu eloko mpenga na yelo esengi mpenga ngai nazonga awa yo koki koimagine moto okoya alavaki kofinga awa bandiki oyo lia mwasi na yo ndenge oza bongo donc oza kaka bongo bongo ozala na situation malonga te donc afingi finga ya minene ya mabe alobi mpa na yo ata omonga kokosepela mwa afinga yango basalir famille na biso kwani Lava afingi ngai. Na bien Jivel. Lava nga na natika yo na libala pa lava na mawa. Nga nayebi lava te. Lava kosaka na nga te di. Est-ce que lava kota na fenêtre asente okosente? Akolakisa nga place asalaka fete masango ayelaka nga noko na melaka mpona apesa oye. Lava kosaka na nga te. Ya lobi boye abi na de kazo apesaka kaka na soki na 20 dollar atiaka na enveloppe ozwa yango mpo moto apasi soki omonaki ngai nazalaka mwana okoki obomba mpo bala yango okoki ozwa mbongo wana mokie Wapi te? Non non tika telefone. Dala, lava ozosaka na ngai. Lava afingi ngai. Eh. Zela na. Mokando ya nani ya lava te. Si akoma lettre abika aza kokanga lopango. Ba famille ba yaka tolambisa biloko aya na décasé. Décasé mariage yango wana. Ngai je venais baso na décasé ba lava. Hein? Lava ozosaka na ngai te. Lokola nakoka kozanga koyeba kasi Bonjour, yaya. Bonjour, Bobo, bien. Di, Bob, yo kaka obeta lava te. Ah, papa nabeta bof nanga po. Mais lava azofinga biso biso toza babola boye na boye. Tala makambo se bazo se bazo ya nango. La fois passée kaka boye nalisi ye lokola naza naza papa naza responsable. Mais azo koni ba bêtises. Mais mwana mwasi kosaka na ngai. Ah, bof akosala boye te. Ça va, tiens, zongisa mokanda wango nakoyeba ngai. Mama oza pondu te. Okopola te okoma mpe ngai te. Zwa biloko yaka. Moi qui décide. Azwaki oki makango na ndako na ngai mpe na biya kokota. Olala libanda te soki mabe tolia mabe na ngai longo. Akosaka na biso te. Ça va, non, ngam na kende zwa tini na biloko na ngai. Kende zwa biloko na yo. Okuta okuta biloko zwa kaka oyo ya yo yaka nango. Ça va, merci. Qu'est-ce que c'est? Babe. Babe yaka okende. Yaya. Oa ki na ngai. Na oyo yaka kola pesa biloko na kuna. Papa yoke malamu. Merci. Bob, leka boye. Na bien, yo mobala nini? Nalobi na yo zala boye. Yo okendaka pa sere no chaque no papa naleki pa grande sere na otokolia kuna. Ba bêtise la basalaka yo opesa nga rapport mpo nini? Te papa nga na bof tozalaka bien, asola nanga bien. Allo. Yo moto tobenga sikoyo ti. Otindi message. Ah? Mais papa natuni moto otindi message est-ce que aza mwasi na yo? Hein? Moto otindi message est-ce que aza mwasi na yo papa? Mpo nini bolingo ocreye ba problème na ba foyer baninga? Hein? Soki nga na bina creye na foyer na yo. Hein? Osepela. Osepela. Nazwi da numero na yo, nayebi soki numero nabombi yango. Ekokuta yo cher. Nga nakofinga yo, oki? Nakofinga yo, nabebisi mpe foyer, nabebisi mpe mpe nalakeli yo mabe. Parce que olingi mwasi na ngai. Okoti na frontière na ngai. Olobi? Ah? Ah? Obi bongo? Ça va kasi naotikila oyo eti. Ah bon, omoni ndako olobi na ngai, osali bien. Naokende na ndako nakangi biloko ne nyonso. Natie libanda. Zwa ye. Bota na ye. Bala ye. Komisa ya yo. Moko regrete. Oregrete. Na biso koregrete nazolela mpo na yo te naolela ndelo te esika tobandela esika esika.